Magalilo mama soko kutani na Manuela kitoko na nzela conseil gratuit pakata mbangu omoni de quoi elle est capable yo tilelo tomona demonstration na yote te souhaiter pete tomona ngo mais soki na tali bien oza mutamangungu Manuela kitoko Aza mutamangungu te, amesana kubimisa batu. Sos rui. Omone ya mode, siko yomone yango yomoko alive. Yomoko zagi na kamera, omone yango alive. Alo, soko kutane na nzela pakata mbamu. Na minitu azana bana, metala makamba sali. Bongo tanga kubima, ako zala san bana. Na yebi, ona kubolo banayote. Bon chance pe, na kusuwete ote. Yomoko yebi, soki nini. Magalilo mama, naza awate ponate ya yo. Obanda wolanda andireki. Na kanisa, intil pena loba na yo, makambo eleki ete ya yo. Tala video, iyo moko nengo bandako tala ngo. Siko tala direct owe bandako sala. Elongi na yo ekomi, ondire mutazo sumba na zamba. Tango ganga ki, bazo beta Manuela. Tango tali, sirtu oyoki mungongo. Oya zo ganga aninga kufa. Ezali Esther Rodriguez. Na katia direct o community son zo kende biente. Video zo mwona na biente. Esala kiyo nzoto malili. Magalilo mama. Ete ya yote na uloba. Elogo nga na zo loba na yo. Mbote ba papa. Ba mama bandeko. Mbote barando na barandonet. Mbote batoyo balingaka rando. Na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote bana mike na ba bebe. Mbote ba Sainte Anouarite. Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Magalilo mama, likambo na lingi koloba na yo, model ozalaka sir, neti so sala makambo olobaka okosala. Magalilo mama, tangu yo lobaka, vraiment banda kala, na mitunaka, ndeko mwasi otanga lobaka bwe. Sire le kaye ou bien sa sala makambwana. Magalilo mama, adversaire ya muke azalakate. Wana fo chakango na mutuna yo. Adversaire ya muke azalakate. Omona kataba maître na bino ya Belgique te, Ate France, soka zo kende ko luka mutu, balobi mutango azana terrain. Obie mutango, nzelane kende ke musala yangoyo. So mwona metre, akeye moko, no. Mutango zo kende luka, azane metre te. Azane kaka mutu normal. Me metre azo kende luka e, na de metre mususu. Ou bien na de élève na e. Ou bien plus. O tala ka ba video a na télévision non. O zo mona maître a zo beta mutuba mbata. To a zo tuna mutuba question. To a longoli mutubi lamba. Na mupanzi na e batuba zali. Ezate ke po a boyi a yako simba touche ba wele la e. Non. Memo lobi akende luka mutu ye moko na porte ndakune. Soko ake, loba po na soni. Ou bien ezana moko moko bakende luka ka bango moko.
parce que adversaire yamuke azalakate. C'est quoi yo, Octali Mamingeni, Octali Esther Rodriguez, baké na décision. Yo, okanisa ki, oko gagné, o lingo bele la victoire en direct. O komo lek sabango na ningi bakubuka porte. Bokomi, mbala moko yoka kamera oyo ninga kotale le bungi. Ozoka makelele bazolela. Olobi bazobeta Manuela. A fond, bande kolanga, mami baza na porte, c'est pas Manuela. Ba mami ba komi. Ma mami va comme, il va pas Manuela. Bitumba kuna. Obuka poti wana buka yango ya obuka ngo mon lexique même pas 35 secondes pour comprendre que Manuela tangwa ganga ki ezala ki bazo betete ma beta ki fanfare naye yaya edi Manuela alobaki ye azali ya edi alors na kanisa omoni nyembes na photo Manuela ye pa bongisa ki video azo kanga nyembes azo tala video. Ce qui va se voir bien. Et puis, au moni, Esther Rodriguez, va tongi et va épingle belé l'hôpital. Pe va zongi si bango na garde à vie. Et l'ingo loba azoki, ce qui va tini na garde à vie, c'est que, etanaye eza gravité. Mais va potanaye eza grave, a rolande lango va soin na prison. To nakati, nakata prison kaka, po na garde à vie, basala kaka 48 heures. Alors, soka zalaki grave, baningay bache en hôpital, baningay kwaya ko interroge na mbet hôpital, mais le kola batindi bango nyos, na garde à vie, bakene lala, na matelate me na beton ana, si mande batindi bango na prison, bakene la siko na mbetu ya solo, kunande akozwa ba soin. Alors, Magali lo mama adversaire ya muke azalakate. Même ozana makasi ndenge nini, adversaire ya muke azalakate. Wana pese edikasyon wana tina bana na yo. Ngata unakova anabana, na pia bango edikasyon wana à partir kaka babotama na loba na bango kimukolo na kabona na bango na loba tulta ko lukaka makambute adversaire amuke azalakate soki pe balukio makambu ko banga ka makambute adversaire amuke
azalaka te. Foko yeba ko se defendre. Eloko Manuela kitoko asali na katanda kuna e. A se defendre. Même azaki na tora fingaki modeli nyoso. Mebo komi na nda kuna e ako defendre. Potango bine bo kendaki kuna. Surtout yo ozo komande a distance po olak sa victoire n'internet. Manuela pe achaki video po olak sa ye victoire n'internet nenga ko se defendre. Alors, boke kuta na surprise, obo zela kiangote. Boke kuta na oyo, Manuela Kitoko, abombela kibino. Bokanisa ki Manuela Kitoko, asuki na satande. Mentoka, Manuela Kitoko, azalaki na trois. Na mwana mobali mususu, na kati, yanda kunae. Tangu na sala kaba live, na lobaka bie, Manuela Kitoko, azalakane na bekolo mususu, batekolo. Soki ba kongole ba lingakete, abimaka pena bangote, mazana ba jeni, na bekolo mususu, pwa ko servir kaka magoda. Ba oya bandako zwa ba John Sampi na ba oya zwa kasikoyo, ba zakaka ba sije pona wola kisa. Obye ba shoze, elobile ketsu, ba shoze, le reste ba zaba shoze. Na vie ya Manuela, yango ba sotaka na ba mie, na mesa, yango ba pumbwaka, lokola bandeke. Me Manuela Kitoko, na kanisomoni oya sali. Magalilo mama, na lukulobate ozwa mayele. Pona aji yoko minango, na yoka ki okoma na 40. Alors, 40, eza ebele. Nandenga kusakanate. Ngana ebi ketangu na longwa Afriki. Mama nanga nana kukisi 40 te. Papa nanga ana 40 karenkel. Natike bangu kaka ba papa ba kuba. Ndenga nako mwona bangu. Nako mwona bangu teke ba papa moko ya ba jen tomike. Soki batu wano bananga ozana ba papa ya ba jen. Ngana chaka kate ngana mwona kaba kuba. Basala kapi makamba tu bakuba. Na lobite ki baya ba meyer ke yo. Yo kukoya no meyer ke bango. Me eloko na lobina yonde magalilo mama. Adiversera muke ayalakate. Sirtu na vina yo. Soko kuta na baka o neto zo kende langote. Ke bali susu defwa. Soki so kendele batu nandaku ata 10 fois alors ke bakaka me oyebi mwa ba technique soki pe o beta beta batu mbila ya na poto ozokisa okwesa kao oboma wana pe oyebi mwa technique me yo naba misusu ndenge na talakawa na poto okomona mutu nana bunda a 3-3 kombate awa na poto. Mazolo bake ako beta mutu ako boma. Ubia ako buka olo boko. Mesoka kutai na yo waka kabino mibale. Yoke loba mena kuta na kina ye abetingate. Yako loba natalika ka mbila mepurko lobagi. Puavo loba mbila zaraki. Alor mutu oya beta beta. Oya bunda kana kata poto. Oyo nambila yebike, oya sana kapasite ya kubunda. Soka lingi. Alor, yalo baga jameke. Akuta ina yabikisiyo, pona mbila. Obya pona makamu, no. Akukolo bane lokote, akuta ina yo. Asale lokote, alobipe lokote. Metango kozwa nima koko. Toko kozwa kakato. Toko kozwa ebotu. Plas wano koye bake. Mutu azaki vrema. Oba sakana kana ite. Oyo ayebi kozala adversaire na mbonga poto. Aza kapable. Na lobano makamu soso te. Poyo emonani ozana niveau ya batoma kelele. Oba bunda kana ba feti.
po yebi ketanga ko beta li kof ba kaboli bango oyo yo akosa ka alandi muto atake po batu bayawana sima ba kaboli bango oyo so akutani face à face na muto na zamba alobino na lingana bundisa ete muto na kanzabela kana e na bomé pamba non wana théorie po muto même azana mbeto hôpital a beli soka sali mobula wemi mutu mbila kwa kange soki mbila apikle mbila kocha force akokuba mbila mabele na maladi ne donc yo soko lobaki obeta mutuana bete ikaka na maladi ne soko kokoka adversaire ya muke azala kate magalilo mama yo ete ya yote meba chose biloko mususu bazoka ngai ete ya ndebino parce que kozo e botu okozwa nyembes, okozwa kakato, okokata na respiration sans que obela corona. Laetitia Kokimate, Laetitia Songa, Songa, Modia Kokimate, Modia Telema, Telema police okoma, Modia Telema, Telema, Telema police oya, Telema bete, beka. Lucienga chou de moi. Bengelanga Esther Odigrez, Linda la nouvelle riche. Bo bengelanga Esther Odigrez na mamingen. Bo bengelanga Esther, bo bengelanga mami. Olingi kosomba muntuka. Soudouan. Benga. Deni Bojoma. Okosomba muntuka na talu moko ya kitoko. Pe muntuka moko ya kitoko. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakumba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengyakumba. Congolaise TV. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout dans Zulanda, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Jipekiama. Bonjour à la famille de Komba, vraiment, Je suis un boss. Merci d'abord, bonjour, tu es un beau tébélé, na mon boss JP Kiyama, on a nos voisins qui sont là, donc on a quoi que les cartes, on a appelé mon boss JP Kiyama, boss des boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakumba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso, ya Elengyakumba, Congolaise TV. Bon tébélé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout dans Zulanda, Elengyakumba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba abonné ba fan nyonso ya Elengyakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Jipekiama. Bonjour, na ba fan nyonso ya Elengyakumba Congolais TV vraiment. Bravo la zana, chez la chaque topo, ya boss na Jipekiama, na ba boss de boss ya ni amenda. Ya boss na biso JP Kiyama, nzambe na ngai. Ba boss bazali. JP Kiyama, le boss des boss. Na pesi d'abord bonjour, tu ba mbote belé, na mon boss JP Kiyama, wana na koza ni saote. Donc na ko le katé sana, na pesa mon boss JP Kiyama, boss des boss. Bon tébélé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout dans Zulanda, Elengyakumba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba abonné, ba fan nyonso ya Elengyakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Jipekiama.
Bonjour, je suis Paline Nakelenia Komba, Congolais TV, vraiment. Je suis dans la chaîne de Toko. Il y a un boss de JP qui a un boss de boss, il y a un danger. Donc, je suis dans le monde de la Zaki. Ya boss na biso JP Kiyama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiyama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na kozangisa ote donc na ko le katisa na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss.